Meki Suzana makambo mususu talaka ngo na miso ya mokolo. Kanzi ko Yo muto boti loro. Oja mona. Kasi ile oyo tolingaka te mona soka ke esika moko to mona bolamu. Lokola la aja muto wana. Biso wana todo lia te. ya tuza kudondwa. Tojo mena te. Sika soke bebeli ye wana. Biso tokolia lisusu. Tukumuna ngoli susu te. Moi tolia. Izalite tata, izalite. Yuzali tata susi na ngai susi na yu. Futu sala meme loba molali. Molali. Uyu za kuloba wana. Seme na moni boye. Tojonge pa na tata wana. Moto wana te. Ndenga jikitaka. Sika atia ye motema. Bo moni babote te. Yangu nazali kukanisa mwana. Suki kaka tata serisia kanga mina mwasi mususu libanda. Ya suki mubala bimi libanda. Wazonga na ndaku sala kama kambo. Mpasi nyanya pa yango ngangi na lobaki te. Tokende lisusu tojongela pere wana tojongeli pere wana. Hika sifutu kende ko? Futu kende tukuku kutika ndengu wana. Tempo na jo kende na njira. Moya mona moto mususu. Izalite. Lokanyina yo be lor. Ali aboy lor. Kamera ata za kusukula na do sukula doro tabilamba na mona ki basi ya fufu lo kwa ba metisi boye akomona bangote lo lisusu te lo lifo belo na mona ki to sabo na ibite lo bisali kaka ndengwa ngakutula kukikulubali kama bongo biso totika mona bongo na ndengine mbani so biso te bo mona ndengwa moni lolo wana yebili kamote Nukula ba yibite tukende kaka biso moko tokusala ya tukukuba kaka na ndenge ya biso kolukakati bwe ya zawana ya ndeku na yo kufa kancha kufa titangu nazali kumuna tata na loli nazali kumuna yo ngainde tata ngana muni tukende shiko tango damos tangu tuku ya tusilisa ya tukusala na biso tusali biso bibali nana kudida nzala shika limero na ya pisaki te isa kuleka te ngana mika ke ngona tongo ilekite tukende kaka biso moko yo zana mwa mbongo wana te isa liko oya pisa ki biso izali to jobe pisi victoire makara ngunja tukende ya tangu to bongo soko to yeto jobe mai jobe la mere kala bongo la mere ngo to jongisa ngo na kuvwandisa kukaka na consilateur bongo o jongisa na réunion na colonel Dani Oleko moni lokola ba otinda ba Jean Kune pa na biso fona na solola na ye toyeba nini oto koyiko sala pe oyo bango ba koyiko sala butu mo banalali na yo obeteni nga masola réunion ti chérie te na lingi te yo kanga no lobi te yo kanga no ngane no lobati yo lobi na yo ke yo pe yo kanga ti do butu mo bangala lali no lobi na makamba réunion te do makamba réunion le lezati 16h juste na posa na mono donc nga vana lia na tsabilo na munoko yo foya donc 16h juste yo za ça va toyokani ça va na sala makasi na sala ngo trop avant pour que donc nga 16h juste na posa oui à 16h juste ça Iza kusala mandengi na luba kite. Jo kende kwa ma bongo ti. Jo kende kwa ma bongo pa mbala zana buninga mosna kasi to jo ngobe miti piet. Po miti piyango. Ubakisa niveau. O bakisa mpa amona moto mosusu ta yo yebiti. Na kisasa basi batondi meke. Na ona mukuse mulai monene basali kubuta. Bajo bota makampe yango wana to ngobe miti piet. Dikambute. Kaka mbala ye yambo tangolo yaki nakanisa na yibisaki bino makambo bakoko balobaki tangolo za kuyaka bui tangu nyonso bino moko bino lukanisi bakoko bazo sepila muto ya zadi na bukono ye mtakenda ka uluka munganga yango wana tojo yaka nyonso tata sunuka ko lobi bisu ezali lukula muto ya zadi na bukono lotiki enanda Nanzo kisengi ndaka matatunga.
tonga wana bakubeta bino te isengi nte mutu yazali na bukono ye moko akamata tongana ye bozali mikolo wana sika tata yo olingi oloba nini ukwayi mpenzi sika yango bakoko bazali mpe na busenga bamona ye moko mokolo likambo bazali mpe na makambo akusololene ye bango moko bayibi losala lozongela ngavo na mokolo likambo abojitwa sika abe ye moko biso te ndenge tosalaka wana biso loya aza na lokula kilandine bino bakoko badingi bamone badingi bamo bakoko badingi bamone tukamata ye tuyana biso misato aw bakoko badingi bamone banana makambo kusololene loya oloya kutala loya oloya kumone loya swali wutu wulitin wutu hamama wulitin wutu tata pardon nangaki naloba boye mpo likambo yango tozosaka ye moko ayebi te mwana yebi te biso moko kaka kobanda awa boni mpo ya mpeza mwa mpasi mpona koya bakoko bayibaki tina mpe batindi loyene ye bango mpe bayebi kote ya biso mwa bora moko boye mpo te ntango tokoloba na ya ndima mbala moko lokenda losala loyane ye baboya kulinga yo te biso mwana moko loko ajungulu uyu kaka biso tukukweyisa yayuka putu yako ko kabe bongo omulongolie mawere omulongolie yoko system bakoko bamone po balingi bamona balingi bamona eza na bamoma mosusu okomona lokwa nzambe ana kote na yo te nga nayebisaka bato ma sere silence sans nzambe ezaka absence na ye te nzambe soki aoloba te aza absent te ntango osala makambo na silence lorsque akoseleve akamusi mokili c'est comme ça avec Dieu omoni eza na baétape mosusu na vie okokoma otuni estce nana nzambe to nana nzambe te nauti osala aksida ma sere epekisingana te eloba nzambe te bamisu babime na ye paster wi naza mutu c'est le Dieu oyo akokwea na piège ya ténèbre te mais nayebi ayebisa nga bakobundisa yo me baotikala kolonga yo te kodésespéré te ma sere mais nzambe mpe nzambe mo alobi bosenge kopesamela bino na pete mais nga mpe ya paster 5 ans noko oboti mpe mwana akoli akoti mpe maternelle soki nini azwi mpe apres akomisu soki na nini wana paster ezoumela ti ata yo moko mpenza tina azofanda boyeka mpo naza mwasi problème ya bana nzambe ezali okoumela osali bana ebele mais nzambe atambolaka na baconscient atambolaka na bainconscient te aussi longtemps moto azwa conscience na makambo nzambe te okova na église osali santa omoni makambo echange te quand est-ce que moto azwa délivrance ebana na esprit ya moto na état d'esprit c'est-à-dire il faut conscience na ye eyeba quel est le rôle ya nzambe na vie na ye et quelle est la volonté de Dieu et à chaque fois ntango osenga nzambe eloko il faut yebaka quelle est la part de Dieu mingi baoya osenga nzambe mabala aosenga nzambe mbongo mais nzambe ani na intérêt na kati te eloko nyonso moto osenga nzambe so nzambe ana part te eza pamba parce que la Bible est claire cherchez premièrement le royaume de cieux autrement dit la part de Dieu. Ok alors c'est na ina loba na oboye ko désespéré te alobi na Daniel chapitre 2 verset 21 celui qui change le temps na ba circonstances eza nzambe amen. Donc nzambe ana contrôle ya temps nyonso ezoleka ba circonstance ekomela yo nzamba yebi mais yo elona osenga yo demeurer na sa présence nzambe kotala ni gauche ni droite te 5 ans na nzambe eze eloko te maman ako changer vino na seconde makambo changer et deux fois nzamba talaka si yo seulement si tolingi ye kolemba te tikala na présence nzambe ana lelaki
Sarah lelaki. Mais un jour, lorsqu'on senga nzambe, nzamba moni par na ya biso pesinga mwana, na opesi ya osalela yo. Ko le matin ma sœur, demeurer na présence en nzambe. Nzamba yebi yo, nzamba linga. Moni 5 ans, et là qui 5 ans formation. Jamais cause de la mwana nzambe sans histoire. Au côté le matin, na kati ya makambo nzambe so na passé, te faut dans la histoire, faut dans la témoignage. Et 5 ans na yo oyo, il a dit 5 ans de témoignage. Mais na yeko bisa yo, et c'est quand tu outil ya musika, mais c'est quand tu komi pembeni. Des fois, bana nzambe ba lemba so komi pembeni na bénédiction. Ko désespéré te. Ndeba bazo seka nga babi eta oyo alonga na bulu yeka ke église ti le mai ya miso na ngai lele komine ya komela oyo nazanga kilobi lelo oyo ekomi yanga kolela oyo yanga lele komine koseka kati kati na esobe yolongoli pasi nanga nzamba silisaka tant lombonga yemba abetolo histoire na ye oyoka somo pe mawa. Merci papa, on continue dans ça. Merci beaucoup. Merci. Gloire à Dieu. OK. Si vous tout ça ndengeni. Fuwa kende kaka yemoko. Biso mo itu tundimi ya mingi to yemoko kaka fu. Andi mali. Kambo najua mona lokola. Mampasi mpa. Ya ebi kamba. Yango ndikano ya yango ndekaka. Obe pusuku. Toloba na ye te tokende pai na nkanga. Na ebi te kasi toko mabe kuna. Ouais. Nandako na ye. Oh. Tango yu mobali na vuandi nandako ko? Te. Tango yu mobali na yaza ata zana nda. Ngai na jobo ya kobenga yawa mpana nini soka ya komona imbola ko ya koyoka. Awa ku ya Kambo na la chine ko. Ya marija. Na? So tebe chine ekawa La juina. Nkojoi. Na ko kabino boko to benga wo to kende boko kende pa nani boko benga nani. Priska litokote mosi ya anzelo fembe yo ebi yete. Muninga ya dedo na manyi singbango. Oyebi yete. Oyebi no muntu to sali kulubila uyoki bien quand sali ka kuchela biso makelele. Ya marizani. Ya yawa o kitela waje kande boninga. Ba o kitela semeki boninga. O lo kita boninga kawa. Nkuwole wala ngana. Na tuni yoti yori ngini na joye na baka yelo kama ina jamba to pe mobali ya sa kufa itango na nini ya bongo yo ayo ndako na si ba pesa na sumba ya yuta itata usali kaka ko chelu pango mutema nona lupango yaya komona ngai boete Suzana oyoki ndengo komona ngabo ina ine tandi ya monene ya zamba monene ya yai wana usali kuluba zamba kashitunga mpeti wanga nemi bino basemeki lupango oyo gra somba kimpona mosi na ye na bana ndenge gra kufi bana badali yo ya kambonga lolo te yo botala mwana yimoko sia bala ikambo ba moto abosulu luba kana kula bali ko ne luba yaki mboka ne ba teka lupango oyo mpa bino bo uta kamboka mpa na ke ko teka lupango yo yaki apona yo yaki apona ngai nazana lokani wana te nzamba jo mwana ngai o mama bala po ya kufana na ndako yana ngai naza awa nazana ko boema moto te na bana yaya na mosi na ye awana yende moto kukende okay lokola za mona mokete etakubana moto mususu asawa. Maman, siritima na chaki biloko na table pour le patron pour soka ye adia nanu pe yite nani alongoli bilo muteme fongo mingai ndako eza yanga to yayo ça dépend maman ça dépend nini longo amisu nanga wala banini pamonire ngana toko ba camarade te na tuni ngana toko ba camarade te ngana longoli biloko wana nga kolonda kuna oloba ngana longoli ngo sko yo imaimani problème no no tuna oh moi ne yo maman ngana nadia kawa maman na sebile keba na yo eza mbali boso pe mbasuka bonjour patron. Qu'est-ce qu'il y a? Il n'y a pas de problème. J'ai demandé à maman qui t'a l'ongolé va changer une mesa pour ma papa n'a n'ayé. Et l'axinine? Justement,
natiaka biloko na table ndenge ezalaka nawuti na cuisine ntango na ye namoni biloko te natuni mama lor mama atombokeli nga fort sikoyo explication ane belebele ani explication ane belebele opesa ya nini natuni yo explication ane belebele opesa ya nini posanga nini te na tui posko yasanga nini Serge osakana nga tanga montre ni te chéri te chéri te tanga montre là to comme air ni avant même nakota awa Nathalie air ils sont 16h20 16h20 ouais yingo siko nga esaki oni chéri bambouteillage te bambouteillage ani tango yo yebi ke nga na tieli yo 16h juste tango yo yebi ke bambouteillage ezala kolongwa wana air boy po comme air boy Serge le travail à 15h30 na la pose explication de Serge te wileri wana ndeba embouteillage zaki makati nasali parce que na lobi boy yo kanga Serge na la pose explication na oti lokola yo o désobéir na ba loi na te ko benga chéri te tu m'excuses na limite lelo muto olia te lola nga esako kuma 16h juste poto lia lola nga na liete lelo ape muto olia te bango yo po olia te chéri pardon na ebi sio ka bongo senga pardon te na la posa la moté Laure pardon chéri nazu kaka retard à 20 minutes 20 minutes chéri s'il te plaît donc 20 minutes pour la yo mo longo 20 minutes s'il te plaît à la prochaine occasion et aux ongles obi ke na la mtestomat nga singa na lia 16h chéri 16h juste dana ebe tongo okoma dana siko ata amande na ofuta ya combien mbongo nyonso yo kolinga na ofuta après na pesa c'est bon chéri Laure nayoki yo Laure, mon amour, ma chérie. Laure, ma bien-aimée. Laure. Laure. Je t'aime, chérie. Bébé. Laure. Laure. So yebi lokuté omikiti so za leki oyo tuni yaye ata to yoka na kate to lingana kate yaye awo chala ngonde nini so beti obeti 5 tukala mona tata macho tina nefu moko nefu apimba na okima mingi fo sula onga ninga siba onga balo baki abotaki na babotaki nde 7 maya tina to disela chana termus na zo ebite biloko misusu sopaka bato ebite biloko misusu sopaka bato na age na kutunda kanga maya te frère Edouard yekole ko kaba yekole ko lidicha bato mama non tu mais ti comment on sali frère Edouard mo ti bana ko na tunyote wa tata wa mukolo respect lungala yo na episio za mukolo se respecter na ko tuna wa bota ngai ngala ko bota mo kula we bana no ne famille bubundela kati la luna plus po babunde fo na bilo wala simana ngai bilo aya bilo abongo tu na police faut tu pas la police en plein robinet ma to vande oh mai wala kama nasopa kia ngo sisi ko na sopa ngo lungole chima papa lungwana yo lungole chima papa weza mamba famille na biso balo ya na lubia balo na lubia okuyamba na yana tata na yo yawa ata tata na yo respecta ngate na tigere libere bana longoli nga longba kuna menu mabola menu mabola on va complexer bweni yo na joba tata oza kishenga tata ngale za joba ukomo go utinda uko udike bala tebo yo idika kabani joba tata kishengi ngale za joba oza joba sopio te yo na sopio komba mayamba mama na trésor pour tout yo omoni makali chika jike ajobenga mayamba mama kijenge tata abenga mama njole ja tata abenga mayamba boya mbaka nyoso katalika mute kipete na o etali bino politika botinga na chwana na tata no moka mkyo na chwana chimino ndela meni pe bo mema ngam bana na bosala kubetela biso na luvaka tukutanga na classe soka luki bitumba mutanda kundele ngai bonga na bana yekula karateka tana kuzali kolona tombo ngibo na tombo la na
Ndanga zo chaka mpepe bime na misho bana na ya chambwa. A chambwa bena gaje bimo pa. O chambwa. Mutu. Yo na imperi babengana. Na imperi babengana ngina boni. E bona falu babengana. Na imperi babengana ngina falu ba. Fala landi bino bo prier batu kabo. Elo pa manoko bo sa te bo bunda pe bo ligo bunda te. Yo be bo makasi. Roba ngo sur l'église. Et qui a makasi na yolo ngana ndi makasi. Roba ngo sur l'église. Mettre solo na yolo. Église comme la solo. Yo naza mbani note. Naza ni mbani na butu. Chakana tata na yo chakana na kaye. Ngaso mbani nga. Chakana na joba tata na butu na beto na moyo. Oza mbani nga butu. Na ideni. Na beto pa na butu. O bino kosa na o mari de nuit aya sisi makamna kenga na beto. Na beto pa na butu na moyo na bimelo na tuti yo. Après le bengi va attaquer, beba chopine ndo. Yaya, umoni yo. Mwana na obe. Yo, ndongo kebo ngala. Na zeri au kota rishuti. Omali ba kunaenda lubana. Na la cheke lupango eja afanya au kota lubana yo. Ngai fona kenu lubabili. Ate abinga tena kunyanya. Ojo mona tengala mkono nomena kuma ubima lokula le. Ai sikon. Manque HP. HP ni uzana. Manque HP. Kazaka nkole ya kokotu. HP ni uzana. Na kartiawa babenga kwa yebo. Janvier mabe. Nani? Autant le 1er janvier bolé soso. Le 2 néant, le 3 néant, le 4. Le 4 mkoni. Le 4. Monsieur. Bolé mkoni. Ah. Nibite de la kasi yo bana okenda. Nibite bana watanga nini? Ozalo balo tu za 4. Le 4 janvier férié. Oui, bien. Oh, yoko tunanda kuno calendrier zate. Monsieur. Didier Minimbu. Ozomona Didier Minimbu ye asala na son excellence Didier Boudimbu. Na ministère ya cérémonie. Asala aliba kanoni. Ngana sani na. Faut kanga badati. Calendrier te. Yo yebite le 4. Nana yibishiyo makusiyo. Nana yibishiyo le 4. Bolele mukoni kasi. Pesa dimkola mposute. Pesa zamkola mposute. Kasi samedi le 4. Nana yibishiyo le tuzati mkola posu. Wasa yiba mkola te pana ni. Na yeba apeti na nini za kamera na ngate? Kusi mayera ukibomoto zana ngote. Nana yibishiyo. Eza na mama kamwe ya kana ngo. Oh. Oh. Yo. Tana ndeko zalaka. Kiyo nanu ezala kitoko te. Asusu silongo zo pepisa na bolela. Eza na mama kamwe. Ni. Eza mbala liboso. Kela. Ni. Papa. Est-ce que yo bando bota matino o come boy olinga mwasimo tutisa na mbanda te. Songa na kuta mwasi na mbanda. Mbale beleo. Tukusama na mbala samba. Yeye batutisiye. Yeye kuta na mwasi na mobile msuba pesa. Mwasi na mobile papa. Mwasi na ngana zotela mutema. Pesa ni bapi. Na kutebe mwana mobile na miswa kela. Na bengiye pe na bengiye. Azoro ba yebi ngate. Ngana si qui pira ozolela wana donc ozolela po kuti mwasi no mbali ba pesa ni baiser. Et puis mwasi wanga niyo. Et puis ozolela ke mwasi no tsaka na mutema. Nini ezola seke yuzaka na mutema. Dedwe. Bela. Et bela konke mutema kufana place. Mutema zile sika. Dedwe. Ba watezola na mwana wote. Peka, yuka. O tuzali Tanzania. O tuzali Tanzania. Et puis hier basi baningaika na décembre. Soit c'est bango dépense janvier bakima kai. Nzambe. Basi leso bandele bango bana bumwana. Tiba ko akanga basi na mibali. Si on ngata tana sala nini? Dedwe. O tuzali Tanzania. Kende luka commandant José. Bien capitaine Papi Mamboleo. Bango ko basaka na minduki babomela ko bambana. Na bi papa. Laisse-moi tranquille. Capitaine Papi Mamboleo. Ayi magamba mwasi na bango na commandant José. Tina moni buzoba oyo na zaisa papa pe ko benga bango. Ba yebi bakayu ba wana. Mais moi ça se saboter kai. Après yo ka mwasi kona. Oh. Yo. Azo wanga na yo. Pasi batu basatu kuba mingi te. Peka. Na yibite. Gena za mabende na za tuzali Tanzania na zo tuna bino. O Tanzania. Yo ozana mabete. Mais nde mabe. Nini ngo mabe tata. Pomba koma bataki banga. Oya biso bateka mwana. Yo nesi na teka pa bakwado. Na ngai biso. Tuzali Tanzania. O Tanzania. Tata. O Tanzania. Tiko fine kuna zo ka pasi. Ayo ka pasi kwa nini?
oyo tozali sanza ozofini makasi soko esi epumo soko ko esi epumo soki nazotia ye bui oza na mari chance tika bavi ya basi elingi nango yo teki pekapeka paka jume eza mopono eza nzambe na ngai papa ata yo moko bible elobi mwasi fo bala me na mobali nini nzambe mobali oyo akoka oyo akoliesa nga mpe libota na ngai nzambe tala fami na biso papa ya biso baboti epa papa abona lupangu wana baboti pakulutu na biso papa ya biso na pakulutu na biso baboti lisuba na kati na lupangu wana nzambe peshe nini basali na kati balie oyo nyonso ya libota papa nga bamonanga te mibali ka ya bavoiture baprésident de la république nzambe tala ndongo osali ngai osali ngai na defo te nzambe nalikana na nzela bapeti sheko banga mama komisa nzambe moto asali yo bien nzambe sikoyo mpona nini ngai nazozwa libala te nzambe ngai nakozala lokwa bamambre ya famille te papa lie wana ya libota tozwa bazemi toyaka wana tobotaka bana na biso wana na kati yango l'éternel père de gloire komisama na oyo nyonso tshai matembe na église oyo aye mpona kodétruire église na biso nzambe mona ye totumbi mpona paster na biso kolobundela ye contre bayini na ye nzambe tobebisi nzela nyonso ya mabe ya diable oyo akoya mpona koanvute paster na biso makambo na ye ke liboso te misala na yo elala nzambe nabebisi yango no puissant de jésus moto ke na kotumba moto ke na kozikisa oyo nasengi nabiki epesa melinga dans le no puissant de jésus poza papa na nga oyo yanga na yo eza yanga na yo masolo ya kati nalobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus amen amen nzamba pambola yo est-ce que okopesanga bible ovandi tosolo moke merci. Bon en fait pendant que ozosambela eza na verset moko elinga na mutu Lamentation chapitre 5 hein? Bible dit nos pères ont péché, ils ne sont plus là et c'est nous qui portons la peine de leurs iniquités. Amen. On peut expliquer, c'est-à-dire, je vous en prie. Papa na biso ba sumuki, ba on ba leki, ba dali souté. Mais ma sumu na bango, de biso tozo sibi ba peine. Voilà. Ndenge Bible zolo ba parents ba lemanga ya mubesu bana ba kimindu ngai. C'est-à-dire quoi? Au moins dans la famille, on va expliquer deux choses par rapport à la prière. Premièrement, l'inga au comprendre bitumba ya famille source na origine ngo ezawapi. Au moins ba nanza memi ba obunda ba olongate parce que ba obunda au moins nzete o elonama esali 5 ans, 10 ans, 20 ans, 30 ans. Yo yo 4 étapes au bomi nzete wana te. So OK après quelques mois temps ozonga au moins nzete na eboti lisusu. Alors problème ezali ko lié ba na source so ba racine nango epikwami tango oya omona nzete wana ebota lisusu te ba prière biso to sala ezo sunga biso to kata nzete mais sunga biso to kausa nzete te ndo mona lelo sambeli lobi même système de vie obo vivre nango ezonga et un modèle eza lié moko boye o ba benga ba lié héréditaire bato baki na sima bazaki na pasi na problème obala et bien oye na sima bo sibi peine wana so tangi na Genèse chapitre 12 nzamba bisa Abraham longwa na ndako atata na bino longwa na patrie na okende sika nga nzambe na otinda yo et sika yo okende na osalo une grande nation au comme source à bénédiction. Quand est-ce que la promesse en nzambe ko kisame pas Abraham? Lorsque Abraham a koyoka ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel dali nzamba ebisi Abraham longwa sika za ozali kende sika na otinda yo. C'est-à-dire au moins la première maison, la famille, dans le pango famille, ils ont la réalité ça m'a oba nzambe ma comprendre raté. Eza siège, eza hôtel. Hôtel on a zolobela. Eza hôtel ya acheté. Oya ndakote hôtel ezali et tout mais eza lié oyo bakenda kokuta na divinité. C'est-à-dire mutuna ba esprit. Et nous avons deux hôtels. Hôtel à Nzambe ezali, hôtel pe ya diable sanine. Et un hôtel à diable sacrifice ça ba mariage à batu mama bota. Donc on a batu ba souffrir mais au vanda kana kata première maison dans le pango famille on a makasa obimate. Aussi longtemps qu'on doit révélation te ya ko bimanenga Abraham abimaki moi ba promesse Nzambe ko kisama. Exact. Changer position na yo, Nzamba va changer situation na yo. Ta façon de prier ma sœur, ezo tindika Nzambe akokisa problème na ote. Donc on va prier mususu suka quelque part.
Souvenez-vous de Daniel. Il a prié Nzambe quand mokolo liboso bonde la kanga Nzambe na sakani. Na péché mais roi de peuple sakangi nini prière ya nani? Ya Daniel. Et bando qui a fait bakanga ba prière mais tango yeba osambela te. Il faut côte à profondeur. ABC Pierre vend dans la profondeur. Ba mbiso na nozwa te ozwa. Changer position na yo. Kosenga Nzambe te parce que vous avez proposé dans un mariage au bal et après mariage quelle est la part de Dieu dans le baka na l'autre fois tant au sambela il faut senga Nzambe Nzambe mon part na ye. Koya ka te Nzambe pesa mobali azala boye tout ça non. Papa yo yaki no badakala. Na na bio. Papa na lo baki amwa va. Na la kisaki yo ndenge sengelo sambela. Merci. Hein Nzamba sunga yo et naza na pour soutenir yo. Merci. Bisaki yo makamwana. Koto c'est moi. Vraiment. Daliana Bopa benga bibola c'est. Vous en avez Jeff. Moi aussi à Didier Bola. Est-ce que vous avez Jeff frère? Oui, c'est mon vieux. Je vais avec lui tout le temps. Tout ça là. Ngabu tu connais ngamamba. Oh agence ni rien. Tala, mais il faut qu'on s'entende au moins dans cette héros. Ngana omolingate babiloko ba osela sebso be kiwana. Et ça fou. Biso te ka CD. CD so ebimi batali boso ba livrer CD. C'est nous. Il y a un qui met, même moral, diapason. Papa la bango, yeyo. Papa la bango, yeyo. Papa la bango, yeyo. Leur papa, yeyo. Bonjour papa. Papa la bango, yeyo. Quand vous m'avez dit papa la bango, yeyo. Et quand vous avez dit papa la mutakunki yeyo. Mais ma cage féminine ça bon. Papa la bango, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que bon, tu as papa na bango ye, papa na yibra ki peka peka. Kasi ngapi papa na bango? Yo bota. Kasi kumi. Tu as papa na bango ye. Yo bo téléphone za la stage. Siko kasi papa na bango ngapi meza papa na bango? O sala kama seki, o sala kama seki na peka te. Na bota peka aussi ye moko. Papa wana ve na biso. Et puis aza bongo na leki bino na nyonso. Oyoki? Oza na raison papa. Ici c'est mon vieux. Ve peko c'est mon vieux. Nous tika bila busaba wan. Papa oh il na biso est-ce que tout faites attention, na biso na mbala suka, mo bela nga papa na bango ye. Papa na biso. Na kacho na na yebite nga papa na papa na biso. Ye. Avorien. Papa na biso. Bozana lokote. Oyoki? Ki pira pira bozo tongela nga papa na bango ye. Ki pira pira mo mela chikata. Bino mela chikata. Bino mela chikata. Si les autres traités, il y a moins d'apprendre à me connaître. Qui peut rappeler la chicate? Bien la chicate. Pourquoi il ne s'est dit qu'on quitte? Chicate en gros. Pourquoi il ne s'est dit? T'as la moine. Papa n'a pas senti estomac. On a un reçu mon autre. On a un fanatique à Marie-Paul. Nous avons le quoi couvre fait. Pour te la cible en toto, il me regretter. Et ça me Et si les casse. Nalinga Bajela qui peut rappeler. Papa lui va buiter. Pas ça dit ben le coup là. Papa la bango. Yeyo. Nanenga mabete. Yo. Oza papa mkolo. Buiter papa na buiter. Qui peut laver la biso? Yo sangi. On est sangi. Oh, on sangi. Ouais, so mabete. Yo sala bui. Vous va la bui. Papa na biso. Bango yeyo. Yo papa na biso. Bango yeyo. Doute angapi na. On va faire la cible en toto. Ils ont quoi wera obeta lo beso. Et quoi wera obeta lo beso. Kasi sidi. Papa nga comme lo beso. Na ko beta flemme kapa et puis na beta le beso. Le beso pota na oza papa mkolo. Oza papa mkolo. Pota na ozoksa. Papa, na sa nini? On a ça les mêmes soda. On a ça les mêmes soda. Quand kokolo wana banda kunesu ngamba nsomo tunatongango. On a ça les mêmes soda. Bepe ko sa ka sala wana manke papa. Oza bui pour. Tout peso ko respect que papa na bango yeyo. Bozo papa na bango ye. Kutu ki peka peka abota mi ye moko. Bozo na bota ka bana kati bango neso bakunki. Bango bana ngani. Bongo bana bana ngani. Papa naga bui. Mususu pe ki peka peka. Mususu pe ki peka peka. Abota bana kunki pona nini? Siko ya wana kasi po yibisa tokte na budi sala. Achaye ya kutia biashara gani. Yango dala kanisa ya kukanga mande. Mama Suzana. Bonita. No. Marishi. Ojo seka kani? Kamu nyere ojo seka kani? Boni batana baza kamu. Tata bazali mama bazali. Nyero ya zaka. Bozo siku yikutala binoko. Ero esi bate.
Maman, en tout cas, Tozo Vima. Oh là, maman. Vous foutez à transport, s'il vous plaît. Hein, maman? Pardon, Tobengana. S'il vous plaît. Maman, boya ta image. Suzanne. Ayo longba nano na mama titi bakangi lombesika yo awo ko vanda nini na. Ikamba nzoto ilembi yaya, tusaka bon. Shiko tusala ndini. Tuzunga kaka kuna bia tusala ndini. Tozunga. Ngana moni tuzunga. Musu ikuku kula. Alo ngana no wana te likamboni. Amonyele likamboni. Atika ye moto ya zana mobolo ngotika ye. Moto ya zana mobolo ngotika ye toka. Tika biso mokutu fungu le. Wakansi baba dianja ngoma sana ye. Zuba bana ko loba kwa moto mako. Somba ne ko somba. Da, ngashono monyo waga. Omarika nyebo yole. Omengo bitu make. Boyole. Kemana. Ngaina za tamosia. Mokolo isikoyo. Kemana yo oyebi. Soki ojo koba beboye na koyebisa madame na yo abenga na yo. Akulungwa aza kusaka yo za kusaka na biso bata kusaka. Ojo teka bato bato. Soko Suzana na ngai teka me bafuta ka. Zuba mubali tata mubimbu tiki bana kaka kiboy nyamangwa Boma ado teka pe maija ne bolole mbala suka kuseka kate suki tu yewa makabu batu bayeli awa yu yebite mbala suka olongoli obaki na monako kabu Bodi mbishangai. Kushaka ngana ndege ya mabite. Na ndege marita ni hivyo. Yo, oye mi, ngana uti pui. Aso yimba banjimu nenga mnakwambuka na bango ya mimi na sabato na mabu. Na pekisa yo awate. Mwana oyo nazo yoka ena ki peka peka. Oto kene mopono. Empoli yo mwana muke makanisa batata mbimba. Na pekisa yo tata. Ozo tila nga suki lokola wile longomba. Zonga boy. Zonga boy. Yokula pe oyo soni. Yokula pe oyo soni. Batu nyusi mamuna kake video na mutabota kunkeri sukambundu. Ala, yambalo yaka ngubu. Nanda. Dere. Kubeka ga mwana batwa. Weka ningamu. Weka ningamu. Kubeka mwana batwa. Likola ipeka azozonga na kati. Yepa kana pana ba. Utizipeta sana isika bona ni. Leto za samedi. Obiki oyipo na betiote samedi. Era salongo. Soke kutaki 13h salongo sili. Soke kutaki 13h salongo sili. Onyoko so. Salongo na bandite. Yo kan si kona na kubanga nini? Oyo kutu kamarani ana beta kayo. Bongo yo. Bongo yo. Bonga. Bongo yo. Na beta siko na ya dipoyo ndima. Et puis on va goûter tolo papa. Azo betela tolo na papa na biso. Kutu papa na boto na re. Mutu pena ko boto na boy. Ata yo mutu sambilaka. Nzamba lebe sali mutu ne lilinga na yo lilinga nzamba. Mwana na yo mongo. Oh na yeba kizama sumu ngabo na samu tibimisa boy. Masumu na ngamu tibimisa boy. Wewe zaje dinga polo. Koko na bisa sala mongo. Yo zaje dinga polo yo. Oya ka susu wa tata.
Tala yo. Oh. Na funa ba. Na panza, sala funa panza. Na panza. Oli na panza. Panza nini? Oza panza nini? Yo biso ba zo lo ba no yo ke ozayoti. Alonga. Oh. Na konti yango vimbe lokola kiti ya moto. Na kati. Baba yo ngana uzoya kana nzela ka. Kolega bozo mabanga yo nzela. Yo na kana liyo. Nani ngazali? Azali kula toko dos. Yampi. Yeka katina yo pa awote. Zonga pana yo. Oh. Okoma na tongo lie poko lie ali okimo ko tongo. Na yo pa awote. Zonga na yeka. Lokolo yeka na zonga na. Namna yini na yeka. Dala, papa, Dede. Fufu ka budi biso. Tukabani pona fufu. Ngai naza awa omoni bato mosusu promese balobaka yango te promese ya eza nyungu yo olobi na moto te na kotomela ya mbongo ngai nasengi yo te yo olobi te mere na kotomela mo kamoni bolangana masa osofelaki nga limbondo wana te Suzana, nayebisaki yo avana lamuko osofeli nga limbondo sika na lamuki osali yango te wajoka wete yaya feko soki ta bumi aveko wajoka Kudia kudia na yo moko. wajoka gra aveko wajoka wete ezata yo za wana lokwa bakanja wana te moke be Suzana yo seranga ibo yo ja ona ambo te bona ni apa ngoso kwa mtwange ngoso tiko te fela ngoso yo ibo te belana oyo fungula baiso oyo kofungula nga miso yo bosani na kikila na biso yaya soka kufinga ole zalweku ba imbole elemo donc isuku lali na vuandi ai na sofile yo bilo yalo le mwana yaya papa aya bon boni boni abe kuchite oyo kaka moto aza kulobisa batwa Suzana omoni tina ya oyo manke akito manke abangoso we moto oyo kitsa babaleniko ngai na ye programme nini ya jwa Suzana loka mosi na yango azolinga makambo kubala te pona atungisaka Suzana basi yo ngana tika na mboka na kuya sasa awa bebo ye moto na c'est pas un problème. yo yeba biso beko yeba Te na famille baswanaka babundaka mabende enemi babungisaka po enemi soka moka tiboye moyela ye bisika nani enemi na tata boni bi tata boza biso bien totinda kute otala bino boa bien non toye penza parce que ces jours là boyaki tokutana tosolola biso tozala kobima mbangu yango wana lelo toyeba nayebi te bokei kuna nga nayebi te botiki bongo ya mote biso tokende palaro tolobana yo te imboye iso totwekala yo tangolekale palaro nana akendaka kuna elela jui ebe kola joi te ezalaki nango likambo te tolingaki kaka toya kosenga papa maconseil na libala ezangaka te topesa kaka conseil lokula lobandaki kobima noyeba ndenge bokovuandika te tata amoni na famille nyonso makambo ezalaka amoni na famille ya boso oki topanda sala moye makambo ezanga eza te sika tomonaki tolingaki toyampa tosola na alala kasi lokola nzambe abindia toya na ye awa yotikela biso ye mekolo mibale toza na ye awa mpona problème familial 2 jours mekolo mibale toza na bamakambo ya famille awa ejo osenga te tosola mais maman en fait lelo maman lelo obi ndele ajongi te bongo te ndele ajongi maman en fait makambo ya boye balobaka ngo ata avant comme ça na préparé na se préparé ye pe abongisa kaka ndenge aza boye ndenge aotikala emoni teke kitoko mingi te mama tata pado mokolo wana toyaki te mpona kosenga mpona topesaka tokutaka ao te tolingaki toloba na mosi na ao te aloba na ao lobi wana tokoya kozwa ye mpona mekolo mibale
kasi loko tokuta kibojoke ndaka yeke yango tusunga kina biso moyi kutuloba izala kibiso moya njongeza tempo tosola naye makamba mama tata mwasi si bozaki na posa na ngana ya kosa 2 jours loko la biso tozaki pressé to banda obima boninga bobenga te na téléphone ke yera na bilamba te osa 2 jours bino bobengi te kaka sibitima ka boye ka mbala moko non c'est pas un problème donc si ko tika me quand même ba wana ndemo maman et ils ont problème te chérie na yela yo bilamba mibale hein comme ça oyo kozala oza mbongo avec toi non oui non na mbongo na sac ça va comme ça oza nango pendant ces 2 jours là c'était mikolo mibale papa mais c'est le kebele 2 jours kambo tata bon ça va ngana tikibino merci tata omela kama ya mbula mai na mbula soke jo amoni mbula soke jo tanga taitai ujin kopa tope mchungu ya kitoko odiwa na mpona tata tango mosusu evandi boye tata mela kampona likekuma nazalaki mwana moke na koli confiance 16h Kende malamu. 16h juste beti na bengo l'appel vidéo. Kutaka jua. Loro na bora na. Isaba jaba. Ukisite moja na. Ya Marisen. Osoko baoina. Lana. Bino bokei koluka bobenga lole aya awa dezule likamuni bokobengela dezule ngana yebite masolo ni bino bina nguna. Mo. Ba bonone. Emiso kitabone ekawe. Bungu yo na ya mako imbolo takende pa to jonge bakamba basi yo ngoye ba ngonti na nini akusala na ngopeni ni ye kumubali asola ye pa usala kaka yo akusala te tukusala kana biso misafia sa mubali abumba moi do kito créer réunion les mi kina bakula mele ya etumba mama Baweka bobeso so nze o kitaboto moti gwa. Iboma adaka na kulo. Yemiso kitaboto ya liboma. Yo ndumba mpamba pamba bato basakani na ena masuwa na libongo moto to ako mata ako kita. Na ba matero yo. Wana na. Imbole ngai. Ya ko. Wana be odo teka be makasi sana makasi. Imbole adofika ngai na ngona. Ngana sani ko. Ya ndo ngai ndu. Ngana songi sasa. Ngai ba ko yo. Babo ngana ngana ba ntuma bino. Ngai ndo kubimisa makambo. Yo na ngona. Ayo film. Ako film nga bino bo. Akomisa ya na yo. Akosa ke yamo tatikela ngali bele pe. Restaure-moi de nouveau, élève-moi Seigneur, restaure-moi de nouveau Jésus, Jésus, oh Jésus, je te louerai au son de ma guitare, je chanterai ta fidélité. Oh mon Dieu, toi les saints d'Israël, je te louerai au son de ma guitare, je chanterai ta fidélité, je te célébrerai, oh mon Dieu, toi les saints d'Israël, Jésus, nalingi yo ndambela ngai outana ngai mosika na libula kufa obimisi ngai Nzambe olokoti ngai nabwakama Nzambe nalola kolandinga na fulu obimisi ngai mosali na yo bongola momoi na ngai bato batiki ngai mosatu na lola nasengi ozala lisungi na ngai